Tambola na kisasa omona makambu, tambola na kisasa omona makambu. Naza awa na kati ya Gombe. Liboso vraiment ya mozole na biso pes bakunda ancien président na biso Kabila le père. Naza pena na kati ya Gombe. Mais analyse onga sali na Gombe depuis na bandako kotambola lelo dimanche. Na tika likomona ni église na Gombe, ata église moko na monité na kati ya Gombe. Na Gombe ba groupe de prière ezate, ba église ezate. Na mituni ba ta Gombe ba sambelaka to ba sambelaka te. Mais biso le dimanche na cité ole kabwe. Alléluia, ole kabwe. Amen, ole kabwe pasteur, ole kabwe église, avenir moko ata 5 église. Mais na Gombe awa depuis na bandako tambola ata église moko ezate awa na Gombe. Na mituni ba ta Gombe ba sambelaka. Ba ebisi ngi ba ta Gombe ba na sambela na cité. Eh! Ce que biso ba ta cité to yaka na Gombe ka pona boîte de nuit boîte moka sike fonga na Gombe oyembangu boîte moka Gombe fonga na sika na Gombe oyembangu siko na bata Gombe na bata cité bana bana bénédiction puis bana ni baosa malamu po bata Gombe bazora 1/10 na bango bakina bango na beguiza cité baketcha 1/10 mais biso bata cité mon na biso passi na ego si sona boîte de nuit mon na Gombe bosso sola na Gombe église za te Gombe kimia